tozalana esengo ba papa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia maloba nyonso ba papa bazaki koloba même le bon moment à 21 et c'est pas la bino biso soki to lukango to lukanga na maboka banani bino ngana za pre o ezali ke ba papa ba lubaki te o e lobi nkamba bi o e komana na nkamba mokili mobimba fo ba landa yango ba yoka yango aloba ka bi aloba ka tuko ko kisabilo ko na to ko kisate e bandi deja monde fo ba landa ba yoka kamba alobi nini Pour lui, ma banane va ouvrir mes sangs. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Togotanga mokanda nabiso, oyo tobongisi nantina ya matea nabiso ya mokolo ya lelo, mokanda ya misato, pambate yambo totanga ki liboso na banzembo, totanga ki na psaume, 90, du premier verset au sixième. Mibeko tokamataki katina Exode, chapitre 20, verset 1er, tina 17. P. Texte nabiso, oyotolingi kotanga sikoyo, tozu yango katina Jérémie. Jérémie, chapitre 1er. Verset 4, tina 8. Jérémie, chapitre 1er, verset 4, tina 8. Jérémie, tout de suite après, Esaïe, Tozalina, Okanda ya prophète Jérémie. Soki to zui biso banso kotanga ezali boye. Tokotanga na français, tokotanga pe na lingala. Moto ya mokanda elobi le choix de Jérémie. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Tobonde. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu. Papa Simon Kimba Mukiangani. Papa Simon Kimba Mukiangani. Papa Simon Kimba Mukiangani nzambe molimo mosantu. Papa eleko ekoki po ete ngai moungu na yo na koka kotelema liboso pe koloba liboso ya bana na yo. Nzambe na ngai oyebi ngai na etamboli na ngai. Oyebi mabunga na ngai, oyebi pe mayo na kosalaka ekopesa lokumu liboso na yo. Kasi tata liboso na yo mabe ezali na esika te. Yango nasengi na yo koka koya otelema liboso na ngai, oloba kati na monoko na ngai. Tata soki na mayema kolobama awa ta moko etuti mwana na yo, tika ete kombo na yo ezwa lokumu. Salisa ngai tata telema liboso na ngai po ete na mayema kobima kati na ngai mabetisa libaku te. Ya solo tata kouta na biso na bandako boyei na biso awa tokoyaka mitema etondi na makambo ya ndenge na ndenge. Mposa na biso ezalaka ete kozonga na biso na bandako mitema ezala na kimia. Tika ete liloba oyo yo kotia kati na monoko na ngai tata ekoka kopesa kimia. Kati na mitema ya bana na yo, po ete kozonga na bango kati na bandako, bako kakozwa lipamboli oyo yo siri kobongisela bango, na kombo ya tata mwana molimo mosantu, amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu, totangi na mokolo ya lelo, mikanda misato ya liboso, Totanga kikati na banzembo na psaume. Psaume 90. Banda na verse ya liboso ti na sixième. Batata na ba mama.
Nzembo oyo totangi ezali nzembo ekomami na papa Moïse. Kotanga na biso kati na banzembo oyo tobengi psaume. Yambo kolimbola tokorapela ka ete banzembo na biso nyonso kati na mokanda ya tata Nzambe ezali 150. Na 150 mokonzi David ya koma 73. Bana ya Kola ba fils de Koré ba koma 10. Asaf akoma 12, Salomon mibale, Moïse moko, Eman moko, Etan moko. Soki to sali total nyonso egope sakabiso 100. Na tango ya kala eyebi samaki biso kati na mokanda ya tata Nzambe ete ba maman bazalaka na liloba oyo ebandaki kobima te soki ba maman bazali na likambo ya koloba bazalaki tango nyonso kotia bango sima ya batata. Nde mokanda ekolobaka na biso ete kati na banzembo 50 oyo etikali ezali possible ete ba maman nde ezala bakoma yango. Kasi soki toluki mosika tokomona ete bakoyebisaka biso pe te Esdras oyo ye pe azali moko ya bayebaza na makomami kati na mokanda ya tata Nzambe ye pe akomaka. Kasi oyo totangi na mokolo ya lelo ezali bongo nzembo moko oyo papa Moïse yende asila kokoma to asila koyemba. Pambate yango ezalaki banzembo ebandaki koyemba na tango ya kala na tango nyonso oyo bana ya Israel na botamboli na bango kouta mboka na Egypte mpona kokende na mboka ya elaka tango nyonso bazalaki na mposa ya kosolola na tata Nzambe nde babandaki koloba na ye kati na banzembo. Lolenge moko biso tosili kolanda awa toyoki banzembo ya kokumisa, toyoki pe banzembo oyo ezali korapele biso mpasi oyo tata Molimo Mosanto asilaki komona na tango nyonso oyo ye asilaki kozala katikati na biso. Na nzembo oyo tosili kotanga na mokolo ya lelo yango ezali korapele biso mokuse. Na français balobi na biso la brièveté de la vie humaine. Mokuse ya bomoi ya moto awa na se ya tango. Ya solo ikokomela ka biso tango mingi. Soki likambo ezali na biso te, tozali na maladi te, tozali na kotungisa mate, kombo ya tata Nzambe tango mosusu ekolobela ka biso eloko moko te. Kasi mokanda oyo touti kotanga ezali korapele biso ete tata Nzambe na monene oyo ya ye tango ye azalaki nanu kati na mokili azali ye moko eloko ata moko ezalaki te. Tata Nzambe aponaki te asala mokili, asali bangomba, asali bazamba, asali banyama. Pe nyonso wana ye asalaki yango kaka na liloba. Soki ye alobi bangomba yesalama, bangomba yesalemi. Bazamba yesalama, bazamba yesalemi. Banyama to bibwele, bikoka kobima, kati na zamba to na mai, yango yesalemaki. Kasi pona kolakisa, bolingo na ye kati na yo na ngai, bikelamu ya tata Nzambe. Nzambe akamataki kati na maboko na ye. Ye moko akamati mabele oyo ye asalaki asalinga ye moto. Pona kolakisa valeur oyo azali kopesa epai ya yo na ngai. Kasi tata Nzambe sima ya kosala moto akamati mopepe. Akamati molimo ati kati na moto. Po ete
moto wa koka ko ningana moto wa zala na makanisi moto wa zala na esaleli pamba te nzambe akamati oyo ya ye mayele apesi epai ya moto kasi na sima na yango moto tango ye asalami nzambe akamati apesi ye mokumba alobi na ye oyo nyonso na sili ko sala na pesi yo makoki po ete yo koka kotambusa yango tata maman tota la valeur oyo tata nzambe apesi epai ya ngai na yo na biso na kibomoto ndenge tokozalaka okeyi mosala osali ozwi mbongo osombi motuka oye nango yo ozali koadmire motuka na yo. Est-ce que tokamataka yango mbala moko opesi epai ya voisin to epai ya moninga kende kotambola na yango? Non, parce que c'est un bien qui nous est cher. Eloko oyo ya biso bor na ngai na kosala nango oyo motema na ngai elingi. Mais wana tata nzambe alobi ngai na sali na keli pe na kamati na pesi yo yo nde otambusa yango. Tala monene, tala e valeur, tala importance oyo tata nzambe asili kopesa epai na yo na ngai bikelamu. Et en retour eloko nini tozali kopesa epai ya tata nzambe? Ezali komona na ete kati na loyembo oyo tata Moïse asili koyembela biso azali kotuna yo na ngai na oyo nyonso tata nzambe asali epai na yo, yo osalaka nini mpona ye? Eloko nini oyo yo okonsakraka epai ya tata nzambe mpo olakisa te ozali reconnaissant envers ye? Wana ezali motuna monene. Kasi mpo yo okamata likanisi okende koreflechir na likambo oyo yo okosala epai ya tata nzambe, pembeni na yo nzambe asali mpe bikelamu oyo ati oyo bakozalaka na yo kobanda kaka na bamouvement epai tozali. Ozali libanda, ozali komona maman oyo azali molongani na yo, ozali komona moninga oyo bokozalaka na ye na groupe, azali na biloko ebele azali komema yo, ozali pembeni na ye oti maboko na poche, ozali kotambola na ye elongo ozotala ye ndenge aza komema biloko. Yo ozali na maman oyo yo lekaki liboso ya bato olobi ngai na yo suka seliwa, mama azali komema kadi etonda na biloko, yo otwi maboko oti na poche ozali kobeta lisolo mpe oza koloba na mama mesala noki ko oza kotrene. Tata mama, mokanda oyo totangi ezali ndenge tokolobaka na français une interpellation, ezali korenvoye biso mpona kotuna na oyo nyonso ekosalamaka ya bolamu epai na yo, nini yo okosalaka epai ya moninga oyo azali pembeni na yo? Pamba te soki yo ozali nano kokoka kosunga oyo azali pembeni na yo te, e epai ya tata nzambe nini yo okosalaka? Mokanda oyo towuti kotanga ezali korapele biso ete la vie ya moto ezali lokola ndenge tokomonaka fleur na tongo tozali kokota wa. Soki na liboso na biso jardin ezalaki, tolingaki ntango mosusu komona baplante efleure efleurir, tolingaki komona barose ezali ya kotelema. Kasi juste le temps tofanda wana pokwa ntango tokobima tomoni yango esi elali. Nde mokanda ya tata nzambe ezali korapele biso ete bomoi ya moto awa na se ya tango ezali na ngonga ya mokuse. Kolala kolamuka
toka ni sakate ke ko sala makaka ndengwana mikolonioso pamba te ezela kabiso mokolo moko tokola mukate tokozo mwanda kisa moke tokomona ka mikolo mosusu owuti mosala to sali makambo ebele kaka lelo tozali kosolola nandeko moko awa na kati na yebisi na zobono ne toza un peu fatigué alobi ah papa pasteur tokendeki kobeta na ambassade na kanisi ya Ghana lobi tozalaki na culte tozongi tolali vraiment nazalaki tellement fatigué que tongo tango etani mama kutu muto ala musingaye vraiment na lamuki en sursaut na monite tango ndenge eleki makambo mingi ekoyela kabiso soki tozali kosala attention te ndenge tolobi tozali komona yango neti ezalaka kaka ndenge wana mais toyeba ke tata maman la vie ezalaka kaka ndenge wana te katikati na biso totala tokomona ete soki lobi tozalaki ba jeune soki lobi tobandaki kosala makambo ebele lelo mingi ezali kopesamela biso lisusu te tokomona basusu babandaki kobeta instrument lobi lelo azali kokoka lisusu te pamba te alobi soufle ekomi mokuse moto mosusu akokoka lisusu kotambola makoloti na gare te po akende kozwa bus pamba te alobi nzoto ezali kopermetre lisusu te tata maman mokanda oyo totangi ezala rappel epai na biso lolenge moko message totangi soki tokeyi na psaume 39 na verset 5 wana ezali mokanda mokonzi David nde moto ye ayembaka nzembo wana kasi maloba oyo ye alobaki kati na mokanda wana ezali ko rappeler biso la même chose ke oyo touti kotanga na psaume 39 verset 5 yango elobi na biso boye éternel dis-moi quel est le terme de ma vie quelle est la mesure de mes jours que je sache combien je suis fragile na lingala Yahweh Laki sangai suka ya bomoi nangai. Pona yeba ete nazali moto ya ko umela te. Nako sala lisusu mokoloboni. Soki tokei toujours na même nzembo na verset 6. Ye alobi boye voici. Tu as donné à mes jours la longueur de la main. Opesi bomoi nangai mokuse ya loboko. Regardons notre main. Elle mesure à peine une dizaine, sinon une quinzaine de centimètres. Emotei azali koloba na biso, bomoi nangai na yo, ezali mokuse lokola molai ya loboko. Elaki si ete soki yo obotami awa. Le temps okoma awa bomoi esili. Tata maman, tika ete maloba oyo tosili kotanga kati na nzembo. Ezala message d'interpellation ndenge tolobi. Ezala liloba oyo ekososolisa ngai na yo mpo ete toyeba. Ete esengeli na biso te tozelaka kaka likambo oyo ekotungisa biso. To yeko sepelisa biso makasi poto yeba ete tata nzambe ya zalaka. Esengeli ete na tango nyonso. Ndenge bako pesa kabiso liteya. Na batango ya bangonga to yeba kobalola epa ya tata nzambe. Na tango yo bapesi biso posibilite to kende na losambo ya tongo. To yeba kokende pembeni ya tata nzambe.
et pa yo yo ba pesi biso possibilité ya kokende na losambo ya pokwa to yeba kokende pa ya tata nzambe et pa yo oyo to bengami na mokolo ya eyenga pona koyoka liloba ya tata nzambe to yeba kotelema po ete to salela tata nzambe na nzembo toleki mokanda ya mibale to tangaki ezalaki bongo kati na mibeko tokobenga ka exode exode tango tokotala ka yango na mokanda ya lingala ekomi na biso kobima kasi mo exode na français ezali kaka kobima te exode ezalaka déplacement nyonso oyo lisanga ezali kosala kouta na esika moko pona kokende na esika mosusu ezali nde mouvement wana nde yango oyo bakobenga ka exode me lokola na oyo etali biso makomami wana etalaki kobima ya bana ya Israel esika bakendeke na bowumbu na ntina ya kokende na mboka ya elaka nde balobeli biso likambo ya déplacement oyo wana ndenge toyebi bana ya Israel kokende na bango na bowumbu na mboka ya Egypte ezalaka na ntina ya elaka oyo tata nzambe apesaka epai ya koko na biso Abraham na ntina ya libungi ya mwa moke oyo ye asalaka soki tolobi na libungi pamba te esengeli tokoka koyeba ete oyo ebengami lisumu na miso ya tata nzambe ezali kaka te likambo ya mabe oyo tokosalaka soki toyebi me meme mabe oyo tokosalaka na kozanga koyeba ekozalaka pe lisumu ngai na jeunesse tango nakei kotanga epesamaki kena tanga epai mpe ya bakatholike bazalaki na priere moko kuna babandaki kobenga yango acte de contrition kati na priere wana ebandaki koloba boye je reconnais devant mon frère que j'ai péché te nasali lisumu nazali koyeba liboso ya bandeko na nga te nasali lisumu que j'ai péché en pensée na makanisi en parole na maloba par action na oyo nasali et par omission nazali kosenga bolimbisi epai ya tata nzambe mpona mabe oyo nasali to oyo nakosalaka na makanisi na nga na maloba na nga na bizaleli na ngai mpe na oyo nakosalaka atako nayebi te yo ozali kotambola oyoki moto agangi ai otali boye omoni moto asimbi lokolo yo kaka nde oleki wana moto mosusu te na bososoli na yo okomprendre te mpasi oyo ayoki yo moto osali yango malgré olingaki kosala yango te me okontinue okei basali yo reflexion oh me omoni te ke outi kotuta moto ah nga namoni te bongo sikoyo nasala nini ozali koreconnaître na makanisi na yo ke mutu kaka oyo aleki na esika wana ezali kaka yo pire tokoloba boye pamba te likambo wana certainement esi eyela biso mingi pamba te tokotambosaka mituka
okeyi kotelemi sa voiture na yo esika moko biso to tambo sarabami mituka ya milayi ezalaka na parti moko ya sima babengaka ngo porte-à-faux. C'est-à-dire soko oza na camion tango yo ozo katisa ezalaka ndenge moko te mutaza na voiture loko la voiture eza mokuse tango katisi voiture na pine ya sima eleki nango ekeyi me na camion ya monene soko sali attention te yo ozo mono katisi me parti oyo etikali sima esali boye okomona obe mituka. Alors batu oyo moralité ezali ya malamu te bakosalaka nini amoni na yete nakende nanga na sima autikala kaka ko debriye soka osala ndenge nini. Conséquence na yango ezali nini ete non seulement soki baluki bayebi te yo osala ki mabe wana au lieu ba condamner yo une fois na mabe yo osali bako condamner yo deux fois. Pambate bakoloba au commettre délit de fuite ndenge moko ezali na biso. Bape si biso mobeko mpo ete yango ekoka kosunga biso na etamboli na biso. Pamba te Nzambe apesi biso mokili na ye na oyo nyonso ya malamu esengelaki tosala. Kasi na ntina ndenge tolobi ya masumu tokosalaka ezala toyebi ezala toyebi te esengelaka na biso ete toyeba etamboli na biso soki ebongi ezala ndenge nini na miso ya Tata Nzambe. Kati na mayemanso oyo totangaki totangi oyo Tata Nzambe akolingaka na oyo Tata Nzambe akoboyaka tosala. Kasi sete na biso na mokolo ya lelo tokobeta yango na mobeko oyo ya suka la convoitise. Convoitise ezali nde likambo oyo ekoyelaka biso tokobenga yango une force intérieure tokobengaka yango une envie tokobengaka yango un besoin moto na moto akobenga yango na ndenge oyo ya ye me na ntango nyonso likambo wana oyo ekoyelaka biso ekotindaka biso tokoka kosala likambo na ndenge ya mabe nde yango oyo tozali kolobela na ntina ya kombo oyo to likambo oyo tolobi kolula la convoitise. Tata maman tango yo ozali na mposa ya eloko me epesameli yo te ekotinda yo obuka mobeko mpe osala oyo nyonso esengeli te. Nakokende na ba exemple tozwi exemple kaka moko moko na moko kati na bomoi na biso Tata Nzambe akela biso de façon différente tokosalaka misala tokokendeke kelasi moto na moto akosukaka na niveau na ye moto na moto akosalaka oyo motema na ye ekolingaka. Kasi en définitive tango ekokomaka mpona kodeside moto na moto akodesidaka en fonction ya oyo ye azali na yango yango tokomonaka soki tobimi libanda mosusu aza na voiture ya sika mosusu voiture ya kala mosusu aza na molongani ya pembe mosusu aza na molongani ya mwindo
mosusu pe aponaki ete ngai na bomoi na ngai na kupala na ngai te pamba te na lingi na ngako kabola mbongo na ngana mutu te na kulia ngai moko mosusu pe alobi ngai na kubala te pamba te oyo ya ngai na kukabela banankazi na ngai moto na moto akosala ka shwa kasi eloko nini ekokomela kabiso tango yo ponaki olobi ngai na lingi molongani ya pembe kasi okomi kotambola na balabala miso na yo ekomi kokende epai ya balongani oyo bazali na poso ya mwindu yo olobi ngai namoni lokola kote oyo naponaki natalaki malamu te nabanda kotala na kote oyo mosusu me basusu oyo yo ozali kotala bazali balongani ya bandeko na yo basusu oyo bazali oyo yo ozali kotala bazali baye oyo yo esengeli otala lisusu te pamba te nzela oyo yo oponaki esukisaki yo na mondelo moko oyo esengeli oleka te yo oponaki osomba motuka ya modele oyo omoni ya moninga ezali ya modele oyo yo olobi ngai nalingi oyo ya boye me makoki ezali kopermetre yo te ekotinda yo na nini okende bilukaluka na bilukaluka moto na moto ayebi ndenge ye asengeli akoka kosala mpo akoka kokoma na esika oyo ye alingi ndenge bakolobaka na biso la fin justifie les moyens yo okosala pamba te kati na makanisi na yo mposa na yo ezali ete yo okoma na esika wana okosalela bamoyen nyonso ekomema yo na lokuta ekomema yo na maboko milai ekomema yo na matatoli oyo ekomema mpasi epai ya bato yango wana lelo tozali koloba tata maman tata nzambe asala biso moto na moto na lolenge na ye ete kolula oyo ya moninga ekozalaka nzela oyo ekotindaka biso tokende na kobuka mibeko mpe tokende na kokweya elukela biso likama nde esengeli ete kati na bososoli na biso toyeba kosengaka ntango nyonso merci epai ya tata nzambe na oyo ye akopesaka biso pamba te emonanaka mingi ete oyo biso tokozangaka ekozalaka ntango mosusu likabo oyo tata nzambe akopesaka biso mpo ete tozanga kokweya na mabe tokolandaka mingi papa Simon Kimbangu kiangani ntango akolobaka na biso banzela na bino ya bozwi nyonso na fongoli ah papa fongola tozwa papa fongola tokomata baministre papa fongola tokende kokota na basosiete ya leta reponse a papa ekozalaka na biso nini nasi nafongolaki me naza kokanga mwa moke soki nafongoli eske bokokima ngai te biso nyonso tolobaka te papa me biso moko tokoka kotala na entourage na biso qu'est-ce que nous constatons boni boni tokozalaka na bango ntango tozali nanu kati na kozanga tozali na bango ntango mwa bozwi ebandi kokoma tozali komona bango lisusu te eske likambo wana tokomonaka tokomonaka te epai tozali moko na moko apesa eyano ntango biso moko tokozwaka ke tozalaki na ntango ya pasi attitude na biso ekozalaka ndenge nini okomona banzembo nyonso ya lingomba enzambi ame umpuluza oyembi banzembo na oyo ya koriki jeteki dirigeant nyonso na oyo toyembaka te
hormona nyonso toyebi yango. Metango ezalaka makoki ekomeli biso, tokomi koluka ba raison. Ah, moi wo moyena kende zate, hein, parce que fona sala voyage moko ata ba kote ya Arabie Saoudite na kende mwa découverte. Okende ki fête ozongi butu dimanche koki. Nauta ki fête le rôle à lobby nazana ba rencontre moko boye fona za en forme. Dimanche na ko kende église te fona ko ka ko récupérer. Tata maman. Boye na biso kati na ndako ya tata Nzambe pona koyoka liloba na ye et kozalaka une occasion pour être toye baka kozongisa na makanisi na esika oyo kobunga ezali moko na moko kati na biso asi asala experience na tango azali na mpasi asengi ya solo tokomona ka resultat oyo tata Nzambe akopesa ka biso yango wana pona kokende mosika te tokozongela na likambo oyo tolobi ete tata Nzambe asala moko na moko kati na biso na lolenge na ye pe apesa biso oyo ye alingi tokoka kozala na yango kolula ekomemaka biso na nzela ya kobunga kolula ekomemaka biso tokende kosala maye oyo elobami te oyo tata Nzambe apimeli yo to apesi yo te pamba te na makanisi na biso tokomonaka kopimela me soki Nzambe apesi yango te ntina ekozalaka pamba te yende ayebi fond na biso mokanda na biso to texte na biso ya meditation ya mokolo ya lelo tozwaki yango kati na mokanda ya Jérémie ya solo lelo tozali le 13 tozali na continuité ya mbotama mwa ya octobre ezali tellement riche que kati na mayo oyo tozali ko vivre ya solo esengeli ekoka kokolisa kibondimi kati na biso lobi tozalaki le 12 tozali kofete bokei ya papa Simon Kimbangu boyei ya papa Simon Kimbangu kiangani na nzoto na ye ya sika kati na biso soki totali yango na bokei tolobaka kufa na boyei tokolobaka mbotama me soki kufa ekozalaka na baye oyo tozali na bango kati na mokili oyo oyo bako utaka na mokili mosusu koya epai biso tozali nde tokolobaka likambo ya mbotama nde kati na likambo wana tokolobela bavole nyonso mibale pamba te tangu papa Simon atiki nzoto na ye mpona kozonga na kiti na ye ya bokonzi ya solo na biso awa na se epai baboti na biso to bankoko na biso bazalaki na kolela pamba te mpona bango oyo azali mosungi oyo azali kati na bango Nzambe ye asili kokabola nzoto na molimo akei kasi epai ye akei ezali nde epai ye awutaki kuna epai tata Nzambe nkolo Yesu molimo mosantu bafandi e na likolo bozongi ya papa Simon ezalaki toloba lokola boyei kati na mboka ya likolo ndenge tolobi tango moto azali koya
nde tozali koloba mbotama. Papa Simo Kimbangu kiangani ye aye kati na biso, biso ba ye tozali awa na se atangu, nde tosepeli na ntina ya mbotama. Touti kotanga kati na mokanda ya Jérémy. Kati na kolimbola na biso, nde tokomona ntina nini. Oyo biso, toluki tokende komona maye oyo tata Nzambe abongisaki kati na Jérémy. Pamba te mbotama ya solo na biso batu, bikela moto komona ka mbotama kaka na nzoto. Kasi eske mbotama ye kozalaka kaka na nzoto te. Mbotama ye kozalaka bandenge ebele. Mbotama ye kozalaka pe na molimo. Nde na mokolo ya lelo, soki tokolobela mingi, tokolobela na ntina ya mbotama na molimo. La naissance spirituelle. Tokomona kamingi tango tozali kosala baptême. Ba papa ba korapela kabiso tango nyonso. Ete sima ya mbotama, sima ya baptisimo, pardon. Soki tata Nzambe abengi ba ye oyo bawuti kozwa baptême, nzela na bango ezali puelele, bango bakokende mbala moko likolo. Pona nini? Mpamba te bakomi lokola bato bawuti kobotama na mokolo wana. Bazali na lisumu te, bazali ata na tache moko te. Et pourtant, toyebi te ezali baptême. Mais na kibo moto to yebite, bo yeyi oyo biso to koye la kana se, po yete to ya sans tache, eza la kana naissance physique. Mais ko zala sans tache, et pa yi atata Nzambe, et ko souka kakaka na mbotama ya mosunite. Yango to lobi la naissance spirituelle, eza li aussi l'un des moments, oyo yeko salakate, yo nangayi moto tokokoma ka pur liboso ya tata Nzambe. Ete soki na mokolo yango libiangami e yeli biso po ete tozonga epai ya tata Nzambe, tokeyi directement, topesi awa ndakisa ya baptême. Est-ce que tokosukela kaka na baptême? Non, tokomona katango nyonso awa tokozalaka na libala. Soki libala ye salami, le sacrement de mariage. Tango libala ye kosilaka, eloko nini bako senga kanabiso. Bako senga kanabiso tata maman. Likabo oyo bino bozui. Cette bénédiction. Oyo ezali kokomisa bino bato ya sika na miso ya tata Nzambe, après avoir contracté cette union. Na tango yobiso tokokisi mokano wana epai ya tata Nzambe, bakolobaka na biso bozonga na ndako. Likabo oyo bino bosili kozwa, bomema yango na ndako na bino, bokende kopreserve yango. Pamba te ezali benediction oyo tata Nzambe asili kopesa bino. Et il s'agit en ce moment-là aussi d'une naissance spirituelle. Pamba te na tango wana, na yo papa, na yo maman, kati na sacrement wana, tata Nzambe asili ko soko labino, kolongo labino oyo nyonso, e bandaki ko sala bino mpasi. Toko mona kalikambo yango lisusu, tango bako sala ka reintegration. Baye oyo basili ko balana, kati kati na semaine. Papa alobi na biso, boti kabango kala mingi te bafanda ndenge wana. Sima ya kokokisa mokano, yengabo ya mbabango. Eko zalaka nantina nini? Nantina aussi ya komettre les conditions po ete toko kalisusu kobota ma une fois de plus.
na mokolo ya lelo kati na texte totangi kati na mokanda ya Jérémie elobabi na biso boye pamba te tata nzambe nde azali koloba na Jérémie alobi yambo yo ozala na mokili ngai na bongisaka yo deja pe na pesaka yo makoki oyo yo kokende kosalela na mokili epai oyo ngai nazali kotinda yo. Avant que tu ne viennes au monde, je t'avais déjà consacré. Ngai si na bulisaki yo na komisaki yo deja et sans tope na pesaki yo mokumba oyo yo kokende kosala. Jérémie alobi na tata nzambe me tata nzambe yo zali kotinda ngai na kende koloba na bato na mokiliga na zali mwana me na kokokate ata kotelema liboso na bango ata koloba ya pamba na kokokate pe makambo yo nga na koloba na bango makambo nini po ete bango bakoka koyoka pe basala. Tata nzambe alobi kende oyo yo koloba na bango nga na kotia kati na monoko na yo nde na tango wana tango yo koloba bango bakoyoka pamba te liloba oyo yo kobimisa ezali liloba oyo kouta epai na ngai. Le 5 avril na butu 1921 papa Simon azali kolala azali koyoka mongongo ya nkolo Yesu ezali koloba na ye okotelema po ete yo kende kotambusa baye oyo ya ngai oyo bazali kati na bowumbu okotelema po ete yo kende koloba na bango ete nga nazali nzambe kati na yo pe oyo nyonso yo kozala na yango mposa ya kosala kati na bango mpona kopesa bango kimia na likambo ya tata nzambe nga na kozala kati na yo pe na kosala kati na yo. Mokanda oyo tata nzambe azali koloba na Jérémie kasi lelo mokanda oyo ezali koloba katikati na yo na ngai ndenge tozali awa tolobeli likambo ya convoitise tout à l'heure pamba te ya solo tokozalaka na tentation wana en tant qu'être humain ya kolula pe koluka kosala likambo oyo yo omoni moninga azali kosala kasi tata nzambe na mokanda oyo alobi na yo na ngai epai ozali je t'avais consacré. Je t'ai formé dans le ventre de ta mère. Je te connaissais avant que tu sois sorti de son sein. Je t'avais consacré. Je t'avais établi prophète. Ngai na bongisaki yo yambo ozala kati na libumu ya maman. Pe na pesaki yo mokumba. Oyo esengeli yo koka kosala. Yango tozali korapele. Tata maman. Boyei na biso kati na mokili ezalaka azar te. Papa ne cesse de nous répéter. Bino bayebanso oyo tozali na bino awa. Boye baete. Bozali awa pambate na salaka na bino utakala. Et c'est en cela que chacun de nous doit savoir que nous avons une mission. Pe mission wana toko sala yango awa na bomo yindenge tozali awa. Yango toko monaka epai toko salaka. Moto azali dirigeant
mosusu akotela yango classe T mais okomona na ba prédisposition na ye yende ayebi kosala likambo wana mosusu ekomona na te okoti ye liboso ata olakisi ye ndenge nini akoyeba koyembisa te kasi soki olakisi ye okomona akoyemba ntango mosusu koleka oyo azali kolakisa ye mpo na nini pamba te ya mboto ya kati na mokili nzambe akopesaka biso oyo tokobengaka elembo elembo ezali tokoki kobenga yango empreinte digitale elembo ezali une fiche d'identité oyo ekoki kokokana na moto mosusu te moto na moto azali na identité na ye moto na moto kati na biso azali na empreinte digitale na ye oyo ezali spécifique mpona ye ata bokotisi bango ba classe mokolo moko na leur moko na professeur moko okomona ete moto na moto ako évoluer na ndenge oyo ya ye pamba te Dieu nous a établi différemment et a donné à chacun de nous des prédispositions et ba prédisposition wana yango tozali kobenga elembo tata maman elembo yo tata nzambe apesi yo kolinga te ekokana na oyo ya moto mosusu pamba te ozali na convoitise pamba te ozali na posa ekokana na oyo ya moto mais tangu tondimbaka kokoma kimbangiste ya solo moto na moto asala introspection moto na moto akanisa aluka ayeba eloko nini oyo etindaka ye penza andima kosalela tata nzambe na tango oyo yo yebi mission oyo tata nzambe atindela yo na se oyo esali te yo okoka kosalela tata nzambe nde na tango wana oyebi te osili kobotama na molimo e na tango yo obotami na molimo salela tata nzambe mpo ete mokolo oyo ye akobenga yo okoka kozwa satisfaction to kozwa likabo oyo tata nzambe asili kobongisela yo nakosenga na bandeko na chorale dirigeant mpo opesa biso nzembo ya elembo nde na nsima nango tokokontinue elembo oyo opesa ngai ezali kotubisa mokili ata nasali elokose nakolinga mata te elembo oyo opesa ngai ezali kotubisa mokili Sous-titrage Société Radio-Canada.
matima lo maiza na kati ya nzembo. Ndenge to lobi. Liloba ya tata nzambe tambo tozali kotanga yango. Par moment et au sein de Kabiso, Tommy Bongisa, Pamba Tenenge, Tolobin Zambia Koloba Katikati na Moko na Moko Katina Biso, Tolandin Zembo, Nzembo et Lobia, Tatan Zambia Kope Sakana Moko na Moko Katina Biso. Elembo. Elembo wana ezali spécial. Yango ekotindaka te epai oyo tozali kokende. Surtout na kosalela likambo ya tata Nzambe, ozali komona tango mosusu moto azali koyina yo. To moto azali koluka apesa yo pasi, ozali koyeba ntina te. Mettons pour gâter que la CIA tamboy et pas y tozali. Tango bange nous basala comme ben à Nicolo. Oyonion so babalou kaka nantina et bape sa passe et pas y yatatan zambé. Babouaka kaba mona C. Yamo babolo bakana bisota monion so. Yo yo zali na pembe konsale na tata Nzambe zala makasi na mabonde ni pa bate oyo akoluka akopesa pasi akozala kaka pembe kati na somo tolobi boye bomoi na biso ezali mokuse awa na se ya tamu. Toyaki na tongo na poko atata Nzambe akoki kobenga na biso pamba te bomo na biso ezali mokuse ndenge tolobi lokola molai ya loboko na mobeko balobi na biso totika biluna lula pamba te epai yoza koluka okende kolula posala likambo oyo yo ozali komona moninga azali kosala ye azali kosala yango pamba te elembo oyo tata Nzambe apesa ye nde ezali kopermetre asala yango. Soki ezali elembo na yo te, omata okita, okokoka kosala yango te. Yango wana tata Nzambe epai yo na ngai tozali. Soki ozali koriste, ososola ete bomoi na yo, opesa yango epai ya tata Nzambe na koyemba, yembela ye na solo, pesalela ye na solo. Soki ozalaka musicien, soki ozalaka flutiste, soki ozalaka protocole, soko ozalaka muta na esika nyonso oyo tata Nzambe atie yo elembo mpo ete osalela ye kozala na bobangi te ete nazali mwana moke na koloba nini soki elembo wana epesamelaki yo epai ya tata Nzambe tata mama salela yango na ndenge oyo ekoki nde na ntango wana okobotama lisusu kati na tata Nzambe na molimo. Natamwana tomoyeba ko rendre honneur na motama ya papa Simon Kimbangu kianga ko ete moko na moko epai tozali toyeba ko botama na kombo ya tata Nzambe na makolo ya Lidianga mina biso toyeba ko toa esika na kombo ya tata mwana molimo mosanto. Amen. Amen. Totelema tokoe. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber dans la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Tu penses?